Lokola bamaestro Fabregas, Héritier Watanabe, qui encore, badeplique, barobino Mundibu, baza bato babandi carrière en solo liboso nanga, bana bamaîtrise ya makambo mosusu oyo ngana nasala yango te. Donc Innocent Balume mpe acollègue no te? Innocent mpe acollègue na nga te. Héritier Watanabe, ntango ando abeta na Maison Mère, oyebi combien de bapatron ya bagroupe oyo ye asala bango mpe boye, oyo banda mpe koenvier ye? Eza kutu eloko tokobomba te, topesa exemple. Bino file oyebi kokokufa? Oui, bien sûr. Omona yango na baage nini? 120 ans. Oyebi eza lokuta. Te, nakokufa na 120 ans. Na bamakolo ngulu ozotambola. Oyo likongulu o puma. Na baconcert. Puma ya likongulu. Na baconcert. Na boni muna nyonso ya Bakongo. Bakosomba bilamba ya talo mpe na matanga na yo ya papi, bakosala tapage mokolo nako naliaki na bango, namelaki. Arrêté là. Donc félicitations. Un grand merci aussi à la Fondation Trésor Moutiki. Bonjour et bon dimanche à tous ceux qui nous suivent. Vous qui faites partie de cette Fondation Trésor Moutiki, je vous dis aussi un grand merci. Fidèles téléspectateurs, il y a tellement des artistes. Laissez-moi vous dire qu'aujourd'hui, nous allons devoir passer des très beaux moments sur ces plateaux. Et l'artiste musicien m'a promis, il a dit : « Papy, je viendrai pour égayer le fan, non seulement les fans, mais surtout les téléspectateurs qui nous suivent à travers le monde. » Il sera avec nous, j'étais les noms, vous allez le découvrir tout à l'heure. Mais entre-temps, nous avons... J'ai été moi-même emporté par sa bonne musique. Et hier, nous l'avons surpris en plein studio. Il s'appelle Dave Mac, ce qui veut dire David Makambo. Il nous a accordé cette interview que je vais devoir vous laisser suivre, fidèles téléspectateurs. On se retrouve tout à l'heure avec notre invité. Nayebi bozotuna ozoyambele nini, bazoloba aza na album te, album aza nango, bino boyebi te, sekele ya koyemba akoyebisa moto te. Nayembi yango bien? Nayembi yango très bien. Bonjour et bon dimanche. Bonjour ya papi, et puis bonjour na bato nyonso baotala biso. Ça va? Longola Nzambe. Comment ça se passe, le confinement? Comment ça se passe, Covid-19? Dans le bon avec Jésus, malgré toza confiné, toza bloqué na mambo ebele, mais Nzambe apesa biso souffle de vie, tozolala, tozolamuka, donc ça va. Oyo tozalaki nango te, tobakisi susu. Et puis napesi ba sincère condoléance na bafamille nyonso oyo baperdre bandeko na bango na malade ya corona, et puis babonne guérison na bandeko nyonso oyo bazwami na bokono wana na bopito, na bandako. Aujourd'hui, avoir réalité oyo ndenge ezokende, personnellement, yo na côté na yo, ça t'aide ya kobosser na groupe en respectant la règle d'hygiène, comme on l'a dit, bah, geste barrière? Est-ce qu'on peut s'attendre que dès que makambo nyonso eleki, tant que Nzambe akodécider, on peut s'attendre à quoi? Il y a du nouveau? Bas'attendre, bato bayokaka musique na nga, bas'attendre kaka na oyo napesaka déjà. Efreiner album te? Te, efreiner album te. Biso toza bato tovivaka selon mokili nde ezotambola, et puis selon mibeko ya Nzambe. Eza bacirconstance nyonso tokumisaka Nzambe. Nzambe moto apermettre circonstance oyo. Biso toloba te ke efreiner biso. Donc epesi biso mpe mama mosusu tozalaki nango te, epesi biso mpe na mwa kobanga te. Faut kobangaka mokili, faut kobangaka makambo. Tala maladi moko bokomona yango, corona, ezokipe te na bapauvre na bariche, ezoboma baleader, ezotika bamusicien. Pardon? J'ai pas compris. Donc ezoboma baleader, ezotika bamusicien. Donc ekoboma patron ya groupe, mais etiki musicien simple, chanteur normal. D'ailleurs maladi moko boye epesi biso bato tozala na mwa conscience, epesi biso vraiment bokebi, epesi biso vraiment bokebi. Disons leçon. Pardon? Moi, leçon donc. Leçon, oui. Ah, leçon makasi. Tu as peur de la vie des fois? Makasi, nabangaka mpena. Oui, bangisa bo. Liwa. Nabangaka liwa, nabangaka koluka makambo, nabangaka justice. Nabangaka bato na justice. Wana ngai non, l'état moto amemaka bato na justice, nga na soda te. Omemaka bato na justice. Te, l'état oyo ya papi ya l'état. Na baréseaux sociaux toomona o bina fila akangisi mutu, asali boye, asali boye, yo te? Non, bon, awa peut-être éducation, bato bakomisa yango, bachange yango forme. Okoki koéduquer mutu, mais bato balingi ya mosusu na place oéduquer mutu, oyebi te moni. Donc bato bacomprendre que éducation eza kobeta te, éducation eza éducation. Voilà tout ce qui s'est passé. Naza na mode moko poubelle na activé. Mamutu eza yango important te na musique, oyo ezobakiselanga eloko te, nazo tiango na poubelle. Notre rubrique anniversaire, fidèles téléspectateurs, bon anniversaire à ceux qui fêtent leurs anniversaires. Oza mutu afête anniversaire moi oyo? Te, te, te. Oza mpe na mutu te ati ofête anniversaire oyebi? Te, te, te. Oza na bacamarade te? Nazala na bango, mais baanniversaire na bango eleki déjà. Te, ya nani oti oleka? Anniversaire. Suki oyebi elekaki ya nani? Oyo suki ete oleka, ya grande sœur nanga Bibishi Wampi. Ezali quand? Ana Paris, yale le 4 avril. Bon anniversaire, fidèles téléspectateurs. Notre rubrique anniversaire, on se retrouve tout à l'heure. Massala, bon anniversaire à toi Glenn Fouti. Bon anniversaire à 13 ans. Lizarazu Mavambu Kapita, bon anniversaire à toi. Bon anniversaire à Richman Hans, il est seul. Et comme ça, Richard Chitea en profite pour souhaiter aussi bon anniversaire à Mary Lokole, Madame Nati Lokole. Pourquoi ne pas souhaiter bon anniversaire à Arlette Mbouiki Sevesa, bon anniversaire à Claudia Wangata Wangler qui fête son anniversaire aujourd'hui. Pourquoi ne pas souhaiter bon anniversaire à Mams, bon anniversaire à toi. Bref, je dirais bon anniversaire à Tatiana, vous tous qui fêtez vos anniversaires. Laissez-moi vous dire bon anniversaire surtout à Georgia Superstar. Nous sommes de cœur avec toi aussi, Madame Sim Cécile. Bon anniversaire à toi et bon anniversaire à Mac Makengo. Ça sera pour la semaine prochaine. Nous sommes de cœur avec vous. Entre-temps, Serge Ouacha est à Kinshasa en mode confinement. Fidèles téléspectateurs, il n'en peut plus. Il en profite à travers cette émission pour lancer un message. Ceux qui pensent qu'ils peuvent l'inviter quelque part parce qu'il n'en peut plus. Serge Ouacha, bon dimanche à toi. Alors, de retour sur ce plateau, Bina Filet. Ya papi. C'est quand même curieux de pouvoir chercher à comprendre. En peu de temps, tu fais parler de toi. En peu de temps, tu cherches à rester le même. Ozokima banzelo bato bakomema yo. Mais aussi, de la même manière, il y a des gens qui cherchent à comprendre qui est derrière toi dans tout ça. Ah, merci. Oyo eza nano derrière nga, eza Nzambe. Nzambe nano aza derrière nga, et puis éducation oyo naa nango, oyo nazwa na famille na nga, et puis oyo nazwa pembe na maestro Fabrigas na ndenge ya musique. Yango omoni ezopermettre nga te nakɔta na bacertaines choses oyo ekobakisela nga eloko te na carrière. Voilà. Soki nazo faire parler bato, eza kaka par rapport ya savoir na nango, que ça soit mon niveau ya petit musicien que je suis. Mais Nzambe asali nga grâce, banzembo na ngai, façon de chanter na ngai, bato basepeli nango, bamessage eza capté. Ngai esala nga bien, musicien moko ya boye, ya mwana moko abandi lobilobi lala, nauti okokisa une année. Ouais, nakokisi une année de carrière, nakokisaki yango le 16 mai. Mais eyokende quand même bien. Et puis napesi merci na public nyonso bayambaka banzembo na ngai na ndenge ya bien. Puis merci encore na Nzambe mpona grâce wana. Mais curieusement, ta décision de laisser Fabregas eyaki par rapport à, tu t'es dit c'était le moment, ou c'est venu parce que tu t'es dit. Nameka kobimisa talent na nga, tu savais ce que tu préparais? Oyo ezalaki destin. Nga nafandi, namoni destin komomenacer ngai, destin komobundisa ngai. Oh. Mais destin eza on dirait esprit, okobunda na esprit te. Donc nale na choix te, faki nasala kaka boye. E na bato baotala biso, ntango baloba destin, bamona mpenake oui, voilà, ezalaki mpena destin, réponse ya destin yango. Mais destin wana elobaki no te ke osala mpe Fabrigas mabe? Non, kokosala maestro mabe te. Osali mabe na angle que tu laisses un vide. Non, lelo maestro place aza, ayoka kitoko wana, mwana ne ya boye, maestro Fabrigas. En tout cas lelo na génération ya bamaestro, Fabrigas aboti mwana ne ya boye, bina file. Nandimi te ke nasalaki mabe. Esika azalaka mpena fier na ngai, amonaka aboti na bolenge, eza lokola okola na mwana yo. Bo bana mosusu bakendaki avant yo, bango nde babotamaki na bolenge te? Non, papa na papa mpona bana nyonso. Voilà, maestro. Bana wana baloba makambo ya bien mpona papa te. Yo mpona mwana, oyebisaka bango nini? Bon, mutu na mutu ana ndenge amonela makambo, mutu na mutu ana ndenge amonela bino makambo. Nyonso bana. Oui. Maintenant yo, ntango otala bandeko na yo, heure moko bazo reconnaître papa te, oyebisaka bango nini? Non, natala te, hein. Oyebi, tosolai nango uta avant émission. Yo kosela kaka makambo boye ya papi, yo tosololaki yango. Nano tosoli awa te. Bo tosoli makambo ya boye. Naloba makambo tosoli. Loba no. Ah, nga na jure, naloba makambo tosoli. Oui, jure, yo mpe na jure. Ok, toloba makambo tosololi. Oui, toloba. Nyonso. Oui. Hein? Te, so ondimi kofinaka lisu te, so ondimi, c'est bon. Ya papi. Lisolo na kobeta sikoyo te na oyo oyebisi ngai ya nini, oyo ya oyebi. Oh, nga nayebisi yo. Lisolo ya nini? Ya Oyo papi. okendaki mpe banani, oyo banani Te. Oyo. Nga nayebi so eloko te. Problème no ezalaka makambo na yo oyo otali na TV na yo, uti omoni na telefone na yo, olingaka okweyisela yango biso bere. Bien filé. Surtout dimanche. Kiti oyo, kiti oyo. Mais esalaka nini kiti oyo? Ça fait bon. Kiti omo ata nde na kimi yango mwa ndambo. Kiti oyo. Dis-moi, est-ce qu'aujourd'hui, ça t'arrive, il y a un peu consciemment, que tu te dises, enfin, je suis leader aussi de mon groupe? Oui, nga mpena na milobela yango, naza leader ya groupe na ngai, esalaka nga mpe bien. Tu te classes, dire aussi, bah, Fabrigas, bah, collègue na nga, biso nyonso ba président. Te, nga akomi no na niveau wana te. C'est quoi la différence? Différence eza oyo bango baprouve non, je préfère bango babenganga collègue na bango, mais ngai na okobenga bango collègue na nga te. Bato lokola bamaestro Fabrigas, Héritier Watanabe, qui encore, Badeplique, Barobino Mundibu, baza bato babandi carrière en solo liboso na nga, baa na bamaîtrise ya makambo mosusu oyo nga na nasala yango te. Donc Innocent Balume pe, a collègue noté. Innocent mpe aza collègue na nga te. Ah, non. A likolo te. Ya banda déjà. Jusqu'aux banani. Nga na nanga kaka inana, nga naka mwana moko ya Parole yango na gardaka na bémission, eyaka kochanger. Hein? Papa, ere oloba assume awa, ozondima yango yo moko. So émission mosusu aleki awa, alobi wana collègue na biso te, aza petit na biso, abandi musique awa, ekoma oyo alobi mabe. Innocent, ntango naloba Badeplique, Barobino, toa ba âge moko. Na ba âge, toa ba âge moko, mais na musique depuis nde tobandi bacarrière na biso en solo, bango baza bato oyo babandaki liboso na ngai. Bango baa na ba 4 ans, ba 5 ans, Innocent oza Balume. Collègue na bango te. Ngai soki bango bakobenga nga collègue na bango wana, esanga bien. Yo moko mibela. Mais ngai mo nayebi ke bango baa baancien na ngai, baa bambiaka na ngai. Donc baa na place na bango oyo nao garde bango wana. Bango baza wana, biso toye na basima na biso. Que ça soit baniveau na biso, que ça soit basavoir na biso, moto na moto amiklasaka place oyo azali. Puis ya papi, boyedaka biso, biso baleki na biso na bino, kasi tozoya lelo, botalisaka biso mpe ke te yo oza na classe oyo, un tel aza na classe oyo. Bondimaka mpe. Mais voilà, biso nga na Yo sikoyo na classe na bino oza na banani? Lukelanga bana classe na bino ata mibale kaka. Ngai, biso toza bangai, bajani Pacha, basalanga tiolongwa pa ve na biso Fe Rigola, babebe Butu, Bamaterazi, Baacoustique 10 match, Bagiscard Wana Zanoti. Nde groupe na bino. Wa bato. Wa bacollègue na wa bacollègue nanga, bato tolongwa na bango. Sikoyo na bacollègue wana nyonso cité wana, banani selon yo omona bomarché na bango mpe ezosimba? Non, biso nyonso tosala mosala bien, sauf ke eza na bato mosusu na babimisi mpe baalbum te. Nga nabimisaki album, nabimisaki sept titre. Nzambe asalinga grâce, bato bayoki yango nyonso. Bamaster mosusu mpe baa na studio, baotravaille. Neti namoni, nayokaki nzembo ya bebe Buchu, ayembeli ve na biso Willi Musheni. Kolelo oyo, kolelo oyo ekoma momesano, kolelo oyo Willi obengani ngai ya. Nayoki acoustique aa na studio, nzembo nene ebimi te, mayemba nzembo mo bambanda naboyi maladie, bambanda naboyi maladie, parce que nga nalandaka, natalaka mpena bandeko na nga trop bien na Materazi. Aa nzembo nini mo abimisaki. Bobandi nano oyo bolongwai na bango ndako moko. Oyo otangaka bango Materazi, ayemba nzembo elikya na ngai ya suka epai na yo, esika moto akufaka moto azangaka te, yoka mawa nadiba ometo, yoka mawa. Bien affilé. Une année après, aujourd'hui, tu te retrouves où? Tu te dis quoi? Fier de toi? Ça va? Orchestre Esco Evandi? Parce que moi, on attend aussi une année, tu vas me préparer à Ngouloumi, à Banda Boaka moi l'école. Ouais, non, loba, ça va. Côté monsieur loba, ça va. Côté monsieur loba, ça ne va pas. Parce que non, na comité orchestre pe ne fandi te. Na limité okokofandisa orchestre na une année. Non, mais ba expérience oyo toalai nango te, topusani mwa ndambu, tocréer ce que esprit moko boye, tokomi donc tosali esprit na biso ya biso, esali biso bien. Toza kaka na nzela, makolo eza nano na nzela, tozokende kaka, mais tolongwe nde na étape moko oyo tozalaki nango, topusani mwa ndambu, mais ça va vraiment te. Qu'est-ce que tu découvres aujourd'hui en matière ya gérance ya bato? C'est facile? Eza pasi, ya pasi ya kosakana te, ya papi, mais Nzambe so apesi vision, apesaka na provision. Nzambe azoaider biso na entourage na nango ya bien. Namoni secrétaire na ngai Yves Selulu, directeur ya marketing na ngai Dertin Sasa, et puis directeur technique na ensemble Lucin, et baza koencadre nga très bien. Yango moni tozoleka mpe baétape mosusu. Et puis namoni bachef na ngai, chef d'orchestre na biso Yani na tempo, soliste na biso Phil Indien, et chef na biso Alpa Biki Rouge, chef ya discipline, et puis chef na biso Coffrage Basse, baosala effort totambolaka ensemble bien. Bango nde bazoaider ngai mpena plus. Jusque là, sûr que baoaider yo? Mais oui. Olela point. Nalela ah, nalela. Yo nalela te. Olela point. Naleli nini ya papi? Bon, bazoaider yo, mais yo aire moko ndie mpo ozoyokela bango te. Oh, ya solo? Ah oui. Seke baa bahypocrite, bo ndeni basuspendre nga te, Babio yo makambo osalaki, en principe fallait osala yango te, mais yo ondimi kosala bongo. Bon, wana selon bango. Nasali nini? Fallait otuna bango nanu, yo otuni te, olati nde mona bamusicien orchestre wana. Orchestre nini? Ozalaki ya plobi. Ah, ya papi. On va regarder le savoir-faire de But na Filet. On se retrouve tout à l'heure. Vous gardez question là. Quand on revient, ne vous en faites pas, fidèles téléspectateurs. On regarde, on se retrouve tout à l'heure. Bolingo nzala azali na elembele mami oyo baza compliqué, oh pepe, oh pepe, pepe, mama, oh mama, oh mama, Jusqu'à Mounia JC Pense. Oh Fabrice, c'est bébé, c'est compliqué. Yango nalobi boye, maestela ngai. Nzambe nanga pambola bino, maboko mpo na bino moko ndenge boyembeli papa na ngai maestro Fabrigas. L'ingratitude, c'est l'ennemi de la conscience. Si. Parole de But na Filet, misiki. Bebe, olobaka nini? Lelo nga nesengo maya oyo. Oyoki bien te, zela tobandela koto. Spécial comme ça à Anissé Maïra, Iste Ilenda. Merci à toi, clin d'œil à Monsieur l'abbé Ernest Tamboué depuis Bruxelles, ici à Kinshasa. Nous allons penser dire bonjour et bon dimanche à Monsieur l'abbé Donatien Cholet, fan de cette émission aussi. Clin d'œil à JR et Yo Bimpoke. Et pour ne pas dire clin d'œil comme ça au couple Salama Désiré, le couple Salama Désiré qui nous suit depuis Dourba. Nous sommes donc avec vous et surtout toute la population d'Ituri. De tout cœur, laissez-moi vous dire que nous sommes de cœur avec vous. La justice de Dieu finira par triompher. Laissez-moi vous dire que nous sommes de cœur avec vous et bon dimanche à tous ceux qui nous suivent depuis Ituri. But na Filet de retour. Est-ce que tu commenter ba image totale to continuer dans ma bureau ça? Non, nga naza na mpona oyo ya papi, yo memaka émission nde olingi. En fait, makambo mosusu ezalaka moto alobi boye, ekomi o polémique. Ezalaki ngai te. Heureusement yo mona de bien wa olobi oza na yo collègue ya déjà, soki oreconnaître oza collègue ya bahéritier te, bafabrigas te, donc Wera aza neti papa. Koko. Koko. Moi, j'aime bien ton sens d'ailleurs ya humilité, mais après, quand tu regardes les commentaires des gens, eza nango eloko mpe ya kobomba te. Tu as été invité par Werrason. Oui. Chose normale, un koko qui pense abenga koko na ye, c'est déjà quelque chose de bon, de plus grand. Tu arrives, bapesi yo tenue olata, mais pourquoi est-ce que faut bato mosusu bainterpréter yango bien te, genre fallait pas olata tenue wana? Personnellement, tu te dis quoi? Nga premièrement napesa d'abord koko na biso Werrason merci, et puis bafanatike ya Wenge Musica Maison Mère mobimba merci, na bamaster, bagrand frère. Basankara de Kunta. Voilà, ya Maison Mère, napesa bango merci. Et nga so nalataki tenue parce que nga naza leader na kati ya Wenge Musica Maison Mère te. Ki leader na ngai epa koko na biso Werrason ezo ata kutu un quart ekomi te, ezopese kutu te. Donc ngai, koko na ngai Werrason alingaki amettre nga en valeur devant bato. Ndenge nyonso ya koloba na ngai nasala, na kosala, parce que niveau oyo aza nango, kondima koyembisa na motu lokola nga na album na ye, et puis koyembisa ngai na live na ye bongo, c'est que aza na considération. Ngai nde motu nazobénéficie plus epa na ye, ye abénéficie na ye te epa na ngai. En fait, ye azomona nga kaka produit eza. Ça bénéficier aussi quelque chose. Ne te sous-estime pas. Ça au moins, je vais quand même te le rappeler. Merci. Voilà, wana mpenza concept na wana oboya yango te. Eza concept kaka te. Eza mpenza rappel. Ah, normal, voilà. Quand tu viens sur ces plateaux, cela veut dire que tu as de l'estime. On sait comprendre, ba téléspectateurs, bavandi, baolanda yo. Donc, tu ajoutes quelque chose. Ok, merci, obakiseli nga eloko mpe nayebaki te. Amen. Donc kozala leader, nga na leader ya bamusicien na nga, na leader ya Nicodème te, naza leader ya Café Room te. Nde nauti oloba, bato lokola bacafé Room, banicodème, baigo sente, bango babanda carrière liboso na ngai. Bato bamona bango na batv liboso na ngai, basala bamakambo déjà na mboka oyo liboso na ngai, avant bato bayeba ngai. E lelo so totelemi na bango, tolati ndenge moko, esali nini? Esala eloko te. Mais yo comme déjà patron ya groupe. Nga nakomi patron ya groupe na nga, kombo nango Les Adorateurs. Bango baza nanu bapatron ya bagroupe te. Bango baza mpe na bapatron ya bagroupe te. Mais yo na bango, nani aza na pas d'avance? Pardon? Oyoki bien? Nayoki te. Naobandela te, basangle na bino wana. Te, nayoki te ya papi. Nga na petit na yo, nayoki te, mpe ngai kaka yo eza baleki te ya papi. Nga na frère na ok, banicodème babanda avant yo. Lelo yo oza patron groupe, bango bazodépendre na groupe ya bato. Yo na bango, nani aza na pas d'avance par rapport à vitesse? Non, eza nango mpe question. Nazorépondre kasi ya papi. Oui, kozala patron ya groupe elingi oloba te ke oavance. Oh, ozofuta bato ti. Tozokende malembe ya papi. Kozala patron ya groupe elingi oloba te koavance na vie. Eza na bapatron ebele lelo ya bagroupe. Nayebi si wana omona aza ata na position te, azo envie un mosusu, kutu musicien mo abetaka na orchestre mosusu. Nga na oyo toza témoin, napesa exemple kasi ya papi. Nga na oyo toza témoin awa na Congo, Héritier Watanabe, ntango ando abeta na Maison Mère, oyebi combien de bapatron ya bagroupe oyo ye asala bango mpe boye, oyo banda mpe koenvie ye? Eza kutu eloko tokobomba te, topesa exemple. Nani? Hein? Nani? Poso ezalaki bongo, mbela tikala mpe kaka na groupe. Ndeti Yasser Arafat. Ye bazalaki leader, azalaki mpe na groupe na ye, parce que akokani, aza musicien, ando ayemba mpe abiso mpe maestro Fabrigas alongwa, ayemba, ayembaka omona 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 wapi Fabrigas. Après ayo olongwa mpe maestro Fabrigas asali orchestre na ye mpe na Matete, akomaki patron, mais Héritier Watanabe azalaki. Akomaki, donc aza su te. Atikali mama musique ve, akoma kopesa biso kaka baplan ere moza na mwa nzembo oyo orienté yo. Mais atikali mama oyemba mpo motema nete me ezalaka bien, amoni nzembo mosala yango ya na badémon na kati, ezobebisa mo motema, atiki na ye. Donc elingi oloba te soki lelo nga naza leader nde naza nakomi avancé koleka banicodème ou to koleka. Bon, après différence nayebi te, otuna nini na vie sociale, na art, nayebi te. Na nyonso, ntango babenga bino baleader, babenga bino baleader. Côté ya art, so nga naloba naza avancé, naza avancé par rapport ya nasali kaka album oyo mosu Nicodème na asali yango te. So toke sikoyo naki anciennité, ye aza ancien na nga, malgré nga na bandi carrière en solo liboso na ye, mais ye mokili eyoka ye liboso na nga. Akenda Poto, abeta, nga no nabeta te. No nakenda te nde mona bacafé Rhum, ntango bango bayeba ba ingalalala maye, biso na bandako totala, donc. Alors maintenant, bongo 50. Ntango ozali na ndako lelo, si tu dois faire analyse wana, o conclure, c'est-à-dire réalité ya vie. Ndeko na ngai, mawe mawe. Bakosomba bilamba ya talo mpe na matanga na yo ya Papi, bakosala tapage mokolo nako. Naliaki na bango, namelaki na bango, mokolo liwa nanga basusu balali na ndako, lobi basusu bakobosana bana na ngai, bakomeka bana nanga, bakobeta bango kanga lokola nasala bomoi. Tika nabongisa avenir ya Mirandine Efraim nanga. Mawe mawe, okolani oyo ige bokeseni ya moto ya mbongo na ya mobola na se ya mabele ezali te, bokeseni ya vilain na beau gars na se ya mabele ezali te, bokeseni ya leader na bamusicien na ye na se ya mabele ezali te. Bakaye babiso bayoka, tozowela nini? Mokili ya mani ya Nzambe yango wambi, lona malamu, lobi okobuka malamu. Bongisa bizaleli, olobi eza ya Nzambe, moninga nanga. Jalousie na yo, okokende wapi? Abo motema mabe, okozanga lola, kindoki na yo, okokende wapi? Bakisi na yo, okozanga lola, obomi na yo, okokufa kaka. Liwa eza mokano ya mamakola tonga, okokende wapi? Okotala wapi? Okokende wapi? Na loboko ya Nzambe to mpe na loboko ya Satana, ndeko nanga, okokende wapi? Ça témoigne que tu es vraiment choqué. Ça va, j'espère que tu vas. J'espère que tu vas pas couler tes larmes ici. Hein. Ça te dit quoi, cette chanson? Nzembo oyo nalingaki na nayebisa bato na ntango tozivre na mokili, tobongisaka avenir na biso ya mokili na après mokili. Lelo tomona bato tozokóma bajaloux mpona babiloko moko ya mokili. Moto akomela moninga jalousie mpo na voiture, mpo na ndako, mpo na succès, mpo moninga abali, mpo moninga azwi mosala. Na ngai nayebisa bato nyonso eza vanité. Ya bien eza tobongisa mitema mpo un jour. Nzambe akozela biso. Et puis biso batu oyo Nzambe azosala biso grace, tozwaka mwa un franc, toyekola kobombaka mpo na avenir ya bana na biso, parce que bato mosusu baosekisa bana na biso lelo, eza mpo toza na bomoi. Mais lobi soki oza na bomoi te, comment bomba oyo moto abandaki koya kopesa mwana no ebongwa na fimbu. Tomona bato ebele bazalaki na bambongo, bale na bapossibilité, mais bakufi, bana bakomi bafazer, bana bakati baclasse mpona kowela babiloko ya mokili, bavie ya bato ebele ebeba. Donc en gros, na ngai nayesa bato, osomba baimmeuble, ozala na bahélicoptère, baavion, eza na ndako moko ezozela yo, ndako moko komona yango cercueil. Olinga olinga te, osuka wana. Eloko ezalaki eloko ya sika, bamona musicien akoti na kati ya cercueil, bato bakenda nango bango place batiaka biso wana. Donc message yango mpe nga natuna, c'est pas pour autant aussi koloba que ozobeta lisolo ya yo moko, parce que quand tu dis mokolo na kokufa, Fabrigas abosana bana no te, tu prétends te abosana bolamu na ngai te na Villa Nova, misala na ngai na Villa Nova. Ya motu moko azoloba ye fo akende avant Fabrigas, c'est quoi? Villa Nova eza institution. Nga nakokende avant kuto nakokende après, yango etikala. Ntango naoloba bongo, naoloba même na bandeko bakoya après ngai, maestro Fabrigas asala bango mpe bolamu oyo asalaki biso. Abosana mpe baoyo biso osalaki te na Villa Nova, abosana mpe ya bandeko wana te. Biso mpe bato oyo tokendaki, tobosana mpe Fabrigas te. Ndenge moko mpe naomilobela, soki ngai lelo Fabrigas akufi liboso na nga, ngai mpe nakobosana bolamu ya Fabrigas te, Ezalaka bongo. Qui a vu le père a vu le fils. Mwana Fabrigas yango ye Bina File, élève du maître. Bina File, oyebi kokufa? Oui, bien sûr. Omona yango na ba âge nini? 120 ans. Oyebi eza lokuta. Te, nakokufa na 120 ans. Na ba makolo ngulu ozotambola. Oh, likongulu epuma. Na baconcert. Puma ya likongulu. Na baconcert. Na baconcert. Boni muna nyonso ya Bakongo. Ah là là. Alors, on va revenir dans l'ambiance normale. Je verrai cette fois-ci chercher à comprendre une réalité. Totali ba concert na yo. C'est vrai, peut-être ça sera vrai ou encore vous appelez lokuta, mais la majorité ya concert, qu'est-ce qui fait que obanda toujours na nzembo ya mon ex? Te, na bandaka. Nalobi bien na bamajorité ya baconcert. Te, na banda na mon ex te. Mon ex ya nzembo mo bato balingaka yango trop, ya ntina mo na protege yango, ezalaka avant dernière ou to ezalaka dernière chanson. Na bandaka plus na banzembo na nga mosusu, bacompliqué, banzembo ya maestro Fabrigas, balifobo. Na banzembo no eyelako mpe ozala conscient que eza na parole mosusu bien phrase eza mpenza jeton mpona motu. C'est vrai. Na tuni ti. Te. Na banque te, soka yo mo olobi te, après na te eza te. Nga nasala musique ya jeton te. Nga nasala musique ya koconseiller bato, ya kodivertir bato. Na mon ex, oza na phrase moko te oloba wana ezoconcerne mpenza ex na? Te, naloba te. Neti phrase nini ya babi? Oza sûr? Ben oui. Toya dimanche, so na bino aloba na kotanga na kombo ya moto yango, parce que atindi message. Te, problème eya te. Te, bato na nsima bao boye. Te, problème te, tanga na oyo ya papi. Oyebi Fani? Fani te, ata kuna na ba ex ebele yango natikala ozala na Fani te. Alobaki mpe bongo, kondima yango te na plateau. Ça, c'est une parenthèse, mais après, alors on va ramener cette ambiance dans le normal. Il y a Merveille Mapela qui te salue, c'est vraiment un fan de toi. Merveille Mapela. Il y a un grand frère, Jacques Chinja, qui te félicite. Merci. Il félicite toi pour ton côté humilité na yo. Et il y a quelqu'un qui est à Paris, Bruno Munyongo, qui dit azoluka yo fort. Est-ce qu'il y a encore vide, il y a nzembo, il y a encore moyen de te contacter pour une chanson, pour des dédicaces ou clôturer? Non, ya papi, nayebi ka ndenge ya asololi déjà na yo, tokosolola yango en coulisse, voilà. Oh, lobawa. Naloba na TV boye? Oui, soki espace eza nanu mpona ba. Te, biso na mibeko na biso ya orchestre, toloba bilo ya bongo na TV te. Mais namona mona yango na ba TV na biso, mona moto mosusu aloba toteka banzembo, bato bana posa mabanga, bato bana posa mabanga, boya boya. Wana yo eza te? Te, biso osala bongo te. Tosala, tolinga ye toza mwa semi professionnel, tolinga tosala yango bien. Bato basala bongo baa professionnel te. Te, boya mpe ndenge na bango eza ya ndenge na bango. Tolobi teke ya professionnel te. Yango nga nalobi, nalobi semi, donc nalobi na mikumisi teke biso toya bapro, mais yango nalobi, donc bato basalaka bongo baza ba semi professionnel te. Moto okozala mpe professionnel, mais moto ape, bato mosusu mpe baza mpe likolo ya professionnel. Moto azosala ke biso toza banzembo, album eza nano, boya osomba banzembo ana. Aza ye alingaka asala bongo. Aza professionnel to aza semi? Nayebi te. Nga nalobaka mamu na biso. Biso toza na biso basemi professionnel. Yango. Mais ya bato, makambo moto asala ya ye, nga na omonaka, nga na kolobaka nde ye alobi, mais ye mo ayebi mpo ani osango, ayebi mpe plan amiclasse wapi soki aza professionnel. Yo wana bandela phrase no semi. Biso toya neti ya papi kiti oyo. Kiti esali nini? Nga naobangana na kiti oyo. Nga abangaka. Yo oza semi professionnel, yango wana moyen oloba na TV te ke bato baya. Naza semi professionnel na matière wana ya koteka banzembo na ya kobwaka bato mama kuna na semi. Mais bato sikoyo babengaka bato boya, baza banani? Nayebi te. Motu na moto asala mamune, ye moko ayebi so aza nani. Nga naloba nini? Mais yo obimiseli biso koza no semi. Oui. Donc moto asala bongo te.